Katina kolo tokobelela le Saint-Esprit de Dieu. Molingami atango nyonso molimo mosanto akosunga ngana pokwa lelo. Yenda yako bondela na biso elongo. Yenda dala guide na biso na milulu apokwa lelo. Saint-Esprit doit contrôler nyonso na pokwa lelo tobele la présence ne katina biso alléluia. Merci mon kondina pema yo zanzambe. Yola kakibiso molimo no mosantu papa zambe tikete makomi kokisama lisupo kwa lelo katina ngala bande konango to ye paina yo zambe Yesu tobelingu ya molimo no kita esopa na papa katina bavina biso alléluia zwa bokonzi katina biso la milulu kwa lelo kita na bon zambe no katina biso Saint-Esprit ya kolongolo nyonso ekutami katina biso tato la kombo na Christ alléluia Saint-Esprit de Dieu ko éclairer biso Yakozwa contrôle la milulu apokwa oh Saint-Esprit de Dieu Supanguyana okatina biso Supanguyana na kanalo préparé pokwa lelo utiliser pour le nom de Jésus Yenda loba te yoloba katine mo Yondo loba santo na Israël Pokwa maboko nozwa contrôle nango du début jusqu'à la fin alléluia Merci Saint-Esprit de Dieu Seigneur Jésus-Christ est vivant il est merveilleux des rois bien-aimé dans le Seigneur pourquoi les apokwa kitoko nzamba bongisi etengano to mata to recommander so na bise pa na nzambe mais satana sepela kate komona bana na nzambe kozala liboke moto moko kola liboso la mokeli na bango yako yana makambo lolinge na linge pona kwa mpesho pokwa lelo bien-aimé ozwa oyo nzamba bongisi pona yote pona libota na ote bien-aimé Nango tokendo kwesa plano sa Mungu na katina biso na milulu kwesa plano sa Mungu na papa Éternel notre Dieu papa na kwesa plano sa Mungu na dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth le pouvoir et le mandat qui nous a été donné à ton nom Seigneur ta parole dit nous chasserons les démons nous marcherons si les scorpions si les serpents si la puissance du ténèbre rien ne peut nous dans le nom de Jésus au nom tout puissant de Jésus les coups d'Abissaka dans les votants au nom tout puissant de Jésus les prends toutes les rages et les libère la combo na Yesu Christ nous sommes incrédulité nous sauvage des pensées nous sommes murmure la combo na Yesu nous sommes blessés l'intérieur et les libère au nom tout puissant de Jésus les coups d'Abissaka dans les votants au nom tout puissant de Jésus allez votant au nom de Jésus les hôtels et les laïons l'union sauvage des pensées la découragement les plans tout est dans la libère au nom tout puissant de Jésus au nom tout puissant de Jésus les hôtels et les laïons le découragement aux anangouilles à mon côté Jésus-Christ a vaincu à l'an 2000 tu n'as aucun pouvoir dans la vie des enfants de Dieu na kombona sous joie de sakana les pakata na kombona que ça les vivra au nom de Jésus Seigneur tout puissant de Jésus Koloto bondelo milulu apokwa lelo nzambe totika Dieu te sainte divine mais jusqu'à la fin Seigneur yondo zwa contrôle nyonso nzambe na bombo makila ne bomba biso tata makila ne bomba biso nzambe e bomba baumbu no nzambe na bombo pe libota na bana na nzambe nyonso te pokwa lelo to bomba mananse na makila na nzambe arme celeste ne campe tout autour na biso na mabota na biso na pokwa lelo tata que sel papa qui la na biso na bombo merci, merci pour au nom de Jésus qui est notre Seigneur et Sauveur, nous avons prié. Merci Jésus, merci le roi des rois, merci le Seigneur des seigneurs, merci la manne cachée parce que tu es Dieu. Alléluia. Jésus-Christ est vivant, il est Seigneur, le puissant. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, to komina moma na motu yo to linko kalilo bana tata bien-aimé. Parce que tout ça n'a pas pourquoi nous sommes pour ainsi Dieu l'éternel Dieu des armées. Gomangonde yangwe koki pourquoi le lotolingi toka sous tata le belanga na yo bien-aimé dans le Seigneur. Yango bisika to futami to ko beta maboko poete kosi na libota na yuda zako kota na Seigneur ko yambaka na lo nzamba linkolo bela biso gloire akati na maboko pe milolo makasi le Jésus Christ Seigneur
Gloire à l'agneau. Il est Seigneur. Alléluia. Il est Seigneur. Il est puissant. Alléluia. Gloire à l'agneau. Jésus, alléluia. Que merveilleux notre Dieu. Amen. Que Dieu vous bénisse. Merci maman, qui vous bénisse aussi. Jésus-Christ est Seigneur. J'ai béni ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu tout-puissant. Sois loué, sois exalté, le maître des temps de circonstances. Je t'élève, mon Dieu, parce que tu es merveilleux, le Dieu d'amour. Quand tu nous as fait cette opportunité extraordinaire, tu nous as donné souffle de vie, car ta parole dit tout ce qui respire, nous, le nom de l'Éternel. Mon âme te bénit, mon âme t'exalte, mon âme t'élève. La lumière du monde, le Dieu qui brille comme les neiges dans son trône, aucune tache noire, trois fois saint, le commencement et la fin, le créateur du ciel et de la terre. Je bénis ton nom, Seigneur. Je bénis ton nom, l'homme de Galilée, omniprésent, omniscient, omnipotent. Je vois Rabbi, je vois Nissi, je vois Tchikeno, je vois Sabaoth. Pourquoi ne pas t'adorer, mon Dieu? Pourquoi ne pas élever ton nom, Seigneur? Toi qui as renversé tous mes adversaires avec tous ces projets. Mon Dieu, mon roi, les rois du Congo, Seigneur, quand tu t'es là pour libérer ton peuple, pour libérer, Seigneur, j'ai la foi, j'ai l'assurance, nous allons conquérir notre territoire. Les rois, le vainqueur de vainqueurs. Hier, tu as promis les enfants de l'Éternel, les enfants d'Israël, dans l'esclavagisme, Père de gloire, en Égypte, tu les as dit, gardez silence, j'ai écouté vos cris, maintenant je me lève pour vous libérer. Les adversaires que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez jamais, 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 plus jamais. Oh, Shiloh, qui est comme toi le Dieu de la résurrection, le Dieu qui dit et mort et la chose s'accomplit. Njikutumbisha makanda fumuni vida mukulu. Njinkuzanji kanzambua Dorcas victoire. Njinkuzanji kanzambua grâce la bouche autorisée de l'Éternel. Zambua iner avec Jésus tumbishi mapeta butumbi mkelenge. Njinkutumbisha chamakan. Njinkuzanji kanzambua mbia stride chilobo. Tumbishi manzambua godefa. Chimakida weski muchimuni. Weki muchimuni wabana bebe nzambi. Baka kutekemela kabaka fushi babundu chilobo. Tumbishibwa nzambwa Chantal Muchipai. Tumbishibwa nzambwa Timote Mutombo. Njinkubenesha, njinkutumbisha nzambwa Marie de Jésus. Nzambwa Jean de Dieu, nzambwa Jean René. Tumbishibwa nzambwa Dudu. Njinkutumbisha nzambwa Lydia. Tumbishibwa nzambwa Ninelle. Njinkutumbisha nzambwa Alain. Tumbishibwa nzambwa Jacqueline. Njinkutumbisha nzambwa Manu. Njinkutumbisha chamakanda nzambwa Helene. Mamwendu wa bobo tumbishibwa nzambu wa Odete jinkutumbisha nzambu wani tumbishibwa mkelengo wa Israeli tumbishibwa nzambu wa Pierrette tumbishibwa chilobu wani mema nzambu wa Claudine jinkutumbisha jinkuzanjike nzambu wani mema tumbishibwa nzambu wa Lili jinkutumbisha chilobu nzambu wa Chandele tumbishibwa nzambu wa mkelengo wani nkufa chini tatu. Papa wani situmyenda ngabaludi nzambi. Chilobu wani situmyenda kulesha mubantu ngabaludi chilobu. Kashomona wani zambu wa dede. Njinkutumbisha chamakanda. Zambu wa Marida Nazareti tumbishibwa nzambi. Zambu wani njinkutumbisha mkelemu wa Izelele papa wani mema. Njumwe inuka ni mwenze ya minena. Uji mwenze ya minene. Zambu wani mema wakuchimuna. Wakuchimuna bena chanda ni bena mufongo. Badi bima na zambu wani kupera kwa bana bena. Wani bikala baba tatisha chilobo. Papa wani tambua Yuda. Tukubikila mkelemu wani. Zambu wani mema. Kajomuni toujours là-bas fou, Zambouani toujours là-bas fou. C'est toi qui changes la situation de personne. À l'immédiat, papa, tu feras mon Dieu, tu feras les dieux de ma bise, tu feras quand le chemin est pour nous, Seigneur, pour la victoire. Nous combattrons dans la victoire, Seigneur. Le combat nous appartient, la victoire t'appartient. Nous sommes des vainqueurs avec toi. Jinkutumbisha. Seja louvado a Pai, seja louvado a Deus, seja louvado a Deus da Luísa, Deus, seja louvado, teu nome é Deus, Pai Santo.
usifiwe Bwana. Usifiwe Mungu wa milele, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, Mungu wa mapendo. Mina kushukuru Mungu wa dina bara, Mungu wa viku. Mina kushukuru Mungu wa tumba shaumba, Mungu wa chibambe. Usifiwe Mungu wa Jean-Louis Joyer. Usifiwe Baba. Aksanti, aksanti Mungu mwema. Aksanti, nako pambolo pona yebi onzambe, nako pambolo pona yebi omokonzi, na beta katolo, libo sola banguna ngana lobe ozanzambe, atako mokonzi nako kamelo bani boni, elembe ozana bomoy, yozo justifié na butu na ozana bomoy, zambe, yo epesi kine la bana na lobi, garde silence, je combattrai pour vous. C'est à toi de nous justifier, car la parole du Seigneur, tu es lent. Seigneur, tu es lent en beauté. Tu es lent, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, riche en bonté. Mon Dieu, il n'y a que toi qui vas défendre tes enfants, Seigneur. Car ta parole a dit, gardez silence et me voici. Nous avons besoin de toi ce soir. Lève-toi, Papa. Lève-toi, Père. Nous venons auprès de toi, le Créateur de toutes choses. Tu es entré, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, à la contrôle de nos adversaires. Tu es entré, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, de veiller devant nos adversaires. Car ta parole a dit, ils viendront dans une sept chemin et ils seront dispersés dans le sept chemin. Tu es Dieu. Ta parole dit, si tu dis un mot et les choses s'accomplissent. Tu n'as jamais menti, mon Dieu. Je bénis ton nom, le grand Dieu. Les dieux de Jacob, sois loué mon Dieu. Je bénis ton nom. Les dieux d'Isaac, les dieux de Noël. Merci. Le Bélabiso Papa Tongito Yokayo. Merci Saint-Esprit. Nous voudrons t'écouter du début jusqu'à la fin. Soyez les bienvenus. Toyambi Zakomba. Na kombo na Yesu Christo. Merci Seigneur. Merci l'homme de Galilée. Toko bete la yawe maboko. Toko bete la mokonzi la bakonzi maboko. Poete azali nzambe. Akotika la nzambe na biso lelo lo dilibela seko na seko. Kumisa ma elombe. Kumisa ma tata. Neto la manzambe. Ozamala mingi Yesu Christo. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Bananangai Banso Bozali en direct de 3W Radio TV Bikamwa na pesibinoba Shalom na pesibinoba Alléluia Zamba Pambola Bino na monio le chef suprême na monio le commandant suprême Papa Nzamba Pambola au fourmi rouge. Que Dieu vous bénisse avec votre épouse, la charmante épouse. Na Pamboli Nzambe à Jean-René, Nzambe à Doudou, Koumama na Mone Lembono Tata, Nzamba Pambolo Jean-René, que Dieu vous bénisse. Banana Nzambe tozo koba seko koba. Tozo koba seko koba, toko lela. Tozo continue kolela na pesi bino bansoba shalom. Na kota boete sanko pesa bino mbote bananga de partout. Ba bozali branché na ngonga oyo malgré retard. Tozo na nata moi 30 minutes. 30 minutes ya koka lo balanzambe pe ko pelisa mbabola poto kwa ko raté mokolo na lelo te. Na ko ko raté mokolo na lelo te nga mama na bino pourquoi? Parce que banana nzambe de partout. Bobengi, mama Nzamba Pambolo, mama Tala Likambo, Nzamba Pambolo, mama Nanga Banso ya Hollande, bobenga kinga mokolo na lelo, Nzambe a Pambola bino vemezale sengo mingi. Ezale sengo mingi bana na Nzambe na tango moto na Nzambo tamboli, bana na Nzambe tozala kilisanga, bazali komone lembo na tata, bolingo na tata, mawa na tata, ezali malamu. Bana na Nzambe nga na lobaka yango tango nyonso nga mama na bino na lobi li pamboli malamu ezali ko sentir que le Seigneur m'a pardonné. Li pamboli malamu bana na Nzambe ezali miséricorde ya Nzambe. Tango Nzambe asali o miséricorde, tango Nzambe na biso alimbisi biso bana na Nzambe ezana délivrance moko te oyeleki miséricorde ya Nzambe. Yamana bana Nzambe toka kilobi Nzambe azolo bana biso esengo na moto alimbisami epesinge sengo puisque ezana bana Nzambe banso na kalisi o babengi nga lelo baza zomi na misato eloko pienge sengo poete na zomi na misato mwambe témoignage na bango ezali kake maman le Seigneur m'a libéré mosusu alobi na nga lobi mama na moni ndenge bakobimisa nga na ndako tata mwasi na ngai
bako bimisanga penza balobi mama o mato kitalelo yozo libéré biso mwana mobalo François bimisa ye to kenene to ekozwa ye mokolo ne azane bosenga bimisa ye mama wana boyi mama na ye na maya moto na katina linga bwakela bato basote ma équipe place musutango ba ko pupula ye bakiti babimi bakoti babimisi François. Bien-aimé, le pardon c'est une puissance qui libère. François babimisi François na maboko na kati epa ye ba daraki ye na tata mwasi na ye boko kama mama na bino na lingana na sepela eza lango malamu ozu mariage lelo c'est bien bon eza lango malamu papa ozu lelo bambongo ebele o Jean René nanga bambongo ebele moto ozu bambongo ebele mais bande ko ba bolingo eloko malamu eloko kitoko eloko monene ezalinde moto okangolama soki nzamba sali miséricorde yobima na tuli mona mobalo François na bi François na ngai ya solo nzamba za lokumu epa na biso na baluba mama na ngai seki koloba nga bwanga tidi njilu lu sansun lukulu mama na ngai koloba nga toujours alobi bondanga e na ngolo kuta me maloba ya monoko soki moto akobimisa maloba na monoko na yeke ekuti yo na likambo yo ne na likambo obebi o siko tatano ya mwasi akangi yo na lopango po na nini na boloko esengelaki nzambe akende kokangolo mwana alobi mama je vais vous dire la vérité, rien que la vérité. Alors, maman, ngomba wana zomona tango lobaka, moto akolenga, ali wabi mama, combien de fois na lingi? 7 fois mobimba. Moi si nazate. Moi nango auto témoigner François Azan Allemagne. Yé moko abayi mama témoigner ngo tanga même kongo menga mo pe na komata. Alors moi si nanga ça na France moi si nanga so sanga bi François ko takakate mama yi wana zobele la ligne za pour ako trembler na tunenga bi François nanga boye bisanga sikoli kambote c'était quoi abi mama na sala tante nanga wana mabe tante nanga wana boko la kinga tante nanga na kolisa kinga tante nanga na botite tango ngana wuche pa baboti nanga baboti ngana âge 6 ans tante nanga wana zwinga azat leki propre tata na biso tantu wana zunga tata na zaki na bomo mama na zaki na bomo ya bibo pesa nga mwana lokwa za mwana mobali na longola kata susi na ye tata tangi se classe makamonyo so bana na Nzambe siko lokola yako lela kaka 30 okosaka nga poto tanta lobane ka zila nzoka nde tata azana susi na motema tanta zaki na mobali te tanta alaki na mwana te mwana wana motako longolise susi mwana mobala moni bongo alobi na moni lokola mero azo salanga kaka baje aki na ndako ne na cité salongo asombi lopango a modifier a bongisa sali kitoko bandeko na katasika na salongo bandako ya se bana na Nzambe akamati ayilokola tata mama tata na mwasa pesa ki e confiance mwana na ngai héritier na ngai akola kisema kamonyoso tokosala mwe ba mapango nyoso ya yo mwana wana kamata buku a lopango akia yokani na kuze eloane ya musika tata mukolo ganki nene ndoki bayabika ya apumbwe bato bayabita ke moyibi ndoki oya zo kamata mikanda zo kamata me mikanda mona na kendo teka na opango atantine ya solo original bala na Nzambe mwana na eko teka lopango tango mwana na teki lopango atantine ya eko kima ayeko kima ya propre asali scénario baninga moko bo bazo ko kende soki na mboka nini wana mwa vacances mwana na eko bimekenda ki e tata mwasi azila bo 1 mois tata mwasi azila 2 mois bakolo mwana bango bakumo tuna babi mama e likambo nino mais ya yebisinga lobi mama mais j'ai parlé à ma mère maman ya boti ye ayebisaki ya lobi maman yo nako mona lingi agari na kaka na Afrique yo alingi ngala kende poto te maman ya kokosa kala mama ngala lingi na sala lopango ngo lobaki ko yala yanga menanga tsaki lopango na kombo mona na te mama na mwana wana a soutenir ya lobi François nanga zibula meswe moene boko yoka
bande ko ba bolingo moboti ya kofungola mwana ne miso alobi zibula meso mwene. Combien de mamans aujourd'hui bana na bango bakoti mabala mobali na mwa pata akoyebisa mwana ne ya mwasi alobi oke libala na boite o ngayo na ye na poto anakuti ne mobali no akozalela ka fungola miso mona na likambo ya wabandi ko babolingo avant na kende na Hollande na kati ya mboka na Belgique couple bana ine avec Jésus na baki na mona ko tanga minote mena ko te ya likambo libale ko kufa likambo ni likambo franga po mama bokiro aye tango atale bina mwana lobi mama mobali no mosala ngoto ko kakande sentinelle yako kendo la kande na butu la kayo mona ndako bongo pata ngo mobala ngwa ko zo onde pata bongo franga nyoso tu ya bana mama zibula meswe mwene changer système nyoso makama mbongo mwana mbongo bana ya yondo boti bango mebi bango sanzali bota taka na mawala bana te mama ndeo boko kalikamboyo bandeko bondokyo bato bayebi kala ya bakalanga mamo ya kopesa mwana ne maloboyo ando kite etumbaye ya mwana bana nzambe tokolela mibondo ngana lobi semaine ezalika semaine ya repentance bana nzambe ezala semaine toko banda tozoko bana binoka na repentance. J'ai compris moi votre maman, j'ai compris beaucoup de choses. Milimo ya bato ebele komi na ngo temple ya Satan o jenae o bunda bitumbae o sambelae mbula boni rien ne change. Ola lozo se retrouver kakuna. Oya yondo tezaga oko se retrouver kakuna na origine bakanga yongba ba ebiso mwana na nzambe ozala egare na kata sorcellerie familiale na yo palobi mwana ya nzambe ayambi nzambe comme Seigneur et Sauveur mwana une heure avec Jésus yo zala na kata ba loi établie. Oh shilo telema likambango yango tata telema nzambe likambango baki na nga yango telema olobaki nanga kende komela poisson te kokufa te nzakomba olobi kende ko beta lisolo no ndenge zabola utiliser pendant 19 ans kende kolobela bango likambo ebale kende kolobela bango likambo bondoki ya bo fétichisme kende kolobela bango makambo yo découvrir na nzela banguma franga ya nguma kende koyebisa bato ndenge nguma ko sans franga monstre bakomona ka bato bakotambola na ba jeep ya minene bako onga yo la ko jeep libendo na ko simango mokolonino moto abeti loterie a gagné ba milliards tata la banda mbula boni lelo mbula tukumi bale obeta ka loterie franc esilo mosusu atekina ndako na beta loterie yo beta loterie oyebi origine ya loterie etumbae bande ko babolingo nzoka nde moto koyeba te vrai loterie eyambe Yesu Masiya tango yambi Yesu Kristo simbie na maboko na yo Yesu asopeli yo bamiliare okoluka na loterie Yesu asali yo boni bana na yo bakokolo bakoya balobi koko na biso alaki nde moto otikeli bango bozwi ya mokili pe otikeli bango nzakomba Yesu na maboko. Loterie eleka Yesu ekende wapi bandeko botala bayebanso basala ki histoire na mokili na Pharaon bakene Egypte basimbi biloko histoire bapesi bango batitre bapesi bango bakombo botala bango esika nino bango basukaki batiki histoire botala ka bana na bango bakokolo na bango zero mawa yango bana na nzambe eza pasi mingi butu na moi tongo midi pourquoi nzakomba koloba ya mwana ngana message mususu ngana kopesa bino message ngana kopesa bino ali kaka tozonga na makolo nzakomba bana nanga boyoka kilobi batemwa ba dénoncement ngana yoki ndelo lisusu somo boko kalikamona ndeko na bino franga ya tata mwasi mais lobby alobi jamais mamo ya koganga bobande ko butuna moisi ya koganga ponanga abi mwasi nanga yaka ngana biso likama mombondo elatinga yo mombondo yo origine na mombondo yaka mwana wana tekandako mwana ana ya akenda banzela suki ya bamboka nina wana tengenge na kubosana tiaki ko bima ba Portugal ndenge lelo na poto mombondo asumbala nganda yo sumbina nganda na moto solo nanga ya mafi e ko limba ti lelo bongo yo bonga
Natama yo longo nanu solo wana te bandeko ba bolingo. O longo la moto solo wana nanu yo longo litepe yo ke yo bongi solo wana kusila yo te. Bando kaka na solo wana. Yo wana tsako balabi fungola motema. To akilo bi mwase na Nzambe Dorcas Victoire atangela biso makomi. Nzambe lobi ko déchirer veste te. Alors bi ko déchirer ya mwana pesa kanga paso moni moto apakola louze à lèvres te poudre te lobi ngai te. Kitambala na moto louze à lèvres ko tangate nzakomba zalanga po mari de no ya ko simbanga te depuis quand. Bandeko babolingo bokota la maloba na tata boyoka tata lobi atayo gene mikolo tukumi bale tukumine elinge bomo stomach kangi oboni abizala ngebu elongino modi samata suki mokete ke yoza na katse kokila alabi ninge toko bongisa poso na biso ninge toko bongisa bilongi na biso to bongisela yepe molimo ndako nende yango wana zakomba ndakone yangola bandako bo mola bako tonga oh armée de victoire oh armée céleste oh sang précieux ah oh le ministère amen oh yonde lokutae molimo na yo tango yo bongisele molimo kitoko tata azala mwa mopepe na kati na yo tango yo zo kumbama olobi na kia na ndako songolo kuna tokuta na baninga na kio bondela ah chochen. Mais tango molimo ya kopole pa yo ya vandi ya yalite yo koti wapi tata yo kota wapi mama toyoka na mingi ya korobate bana na Nzambe tokende koyoka makomi na tata na nzela ya miséricorde babengi ye Nzambe na mawa Nzambe na bolingo lelo toyeko pelisa mbabola toyeko lamusa ye metoyoka. Moi, c'est dans les années comme ça, Mokanda na Psalm 130, Tangela na lobi sur 7 à 8. Alobi epai, mayele na bino sukio, epai yo tele na li mayele suki, frappe, ya moto mabe yo salelaki, akomo beta yo, parce que salaire ne yango na tozilaka. Yango no mona ko tumisa biso bana na Nzambe. Ayebi to so ponyo ki asumala nganda yazaka suka komea abebisi akomea yako lukape yone bobe bana po yone boko kana identité yozanga kimiao ande ko babolingo epakola na mafuta vandi kati na yo kimie vandi tata ko pambola ko pakola mafuta ako renouveler pesio kimia bongo yo siko oke molanda basumbala nganda yani ne yami mbondo masumwi mabeo bakrime biyoka mais ya lobi aza miséricorde et pas mayele no suki yango na bandeko to ko sangana lelo puisque mayele na biso suki o bala mwasi no na kati ndako yo na mwasi no bosimba na te mwana ngo mo lelo ko bala ngalo bi mama na bali mwasi na nga 3 ans yango mama passe na passe ye na mwasi na to ko sale ko boto ko yibala na to bala nite c'est parti mwasi na bala mwasi na kati ndako mama bokolo to uti mariage ba joli biso ndako e hotel kitoko toke do pema nuit d'amoso bandeko babolingo balala boye mwana mobali yango mona kabaye ko kamata ye mandana mene kraka kwa yoko bala mwasi nanga ponini la kisinga ke yo zelombe zila ngai na ko bala mwasi na yo ba police ba bikana monoko bango wana kraka kwa na sima mokongo maboko mibale kraka ti wapi l'hôpital ndo kanga bandeko Nzambe na boloko la police va dire yeyo ba ya kota mobali oyo mwasi oyo ke ndoko bala mobali na ye camarade ya ba policier banda l'inspecteur tina se ba ya kota le yeyo na boloko wo simala mikolo ba bibisi ya kosamba atala boye mobali yango atelemi wana atala boye babokilo ne mibale bango batelemi awo yoka likambo bandeko babolingo batune babi oyo mwasi na yo okolo bapebo yo mwasi na bato mwasi ananyo navandi na mwasi oboti biso na libala na kati ya fornication bula mine tindenge na ekonore mwasi na nga na bala ye tusala tozala bien to banda kobota ta mosusu mabota na biso ekokanga mabopo nga na balaki ete sengeleki na honore ba bokilo na honore Nzambe
Yo bali pas babokiro alabi njoka ndena libala wana bandeko bongo tata wana boyaki na motema moko abi mona ngefata ngai ngala nga bafandi na mobile wala mobile ko tengi classe abi le mobile andimaki bavanda ba ko vivre bolobaki mwana tanga classe ya zui diplôme mobile siko eko pesa mbongo libala abi kamote ata bavandi mwasi libako bando continuer tata wana boy ko era libala njoka nde tata wana sabalisa mwana na yeo boko kalikamboyo tata wana sabalisa mwana na yeo ye moko mobile mwana ngo numero 1 boum na kunju na ténèbre sikoya ko kamutasho mwana balisa ye na collègue ne ndoki na ténèbre mwana na mibale tata na ye na collègue ya tata na ya ndoki batala boye tata ngwaza wana mama ngwaza wana patuni mwana mobile yo bali to sali mariage makamo so mwasi nanga mwasi ngala teto vivane na bondumba mbula mine likambote zila yo vivane na bondumba po yo balaki ete wana yaki libala te parce que mobali nazaki na motema tranquille baki wana libala te boko oka likamboyo tango moto vandika be fornication mibali nyuso balingako ka baye katula kiadi bande ko babolo mobala ko abo katula kiadi tango litutu ekomi ya pakati yake bofana na mobali na kati ya bondumba kimye yale yake aya bala ube mwa litutu moto akeyo yoko ebaka tokolo bali kambo nini oyo oke no betaka makofi ya wapi na zabolo parce que libala wana eli libala moko bien établi na libota non na bondoki siko botale lombe oyo oya kangoli François elombe oyo bandeko babolingo boko yoka oye stopakate walo baka leo njo leo mwana nanga leli mingi nako kita bongo l'importance ya prière bongo bilo boyebi prière à lobby combien de bateaux combataki bango la prière wana boyo kamoninga ndenge abimi na kati likambo monene boko kalikambo bandeko moninga bimi alobi mama lelo bandeko nazui ba révélation belé nazui ba témoignage belé mais témoignage na mwana mobali oyo ya moni za kombako bimisa ye bandeko babolingo oyo likambo mwana oyo ngala kipongi akomona akeko bala libala bakene na nuida mose bakuta likambo oyo mobali oyo wana ya lobizila leta tu na boye yo balaki baboti ne me baboti bango yoti bandeko babolingo batuna baboti mama lobi na mobile ne vanda sui ngala loba mobile lobi tumbai ngande chef justice lobi tika tata wana loba batuna tata na babi tata yo balisi mwana ngana ko balisa mwana ndenge nini botuna mama ebisa bino soki ngala ndima libalo oyo ngana balisa kala mobile nende ye oya ko fundo oyo nde kolo mobile boko okalikambo yo mama bongo yo zana katina mombondo ya boye tata no sabalisa yo ko banda ko soka ba mibali yaka to vande sili yaka gota le sakenda yo ko zo mobali abalo na tata no sabalisa yo malgré mwana mwasi wana bali bakene boko kabutu ingeli makolo mobala bizila yoko yoka yoko mobala mwasi yanga tala importance ya délivrance spirituelle bien aimé okoki ko bala okoko zo ba million okoki ko mata grade directeur boni soki mombondo wana ya spirituel ya bozabolo esili na kati noto oko s'en sortir ndengene yaka toke ndo sambela abo bakino sambela ba vilain ngamasi kitoko boy okyo na kitoko na tozu président république atozu roi soki mombondo ya kati na yoko se retrouver mokolo moko na zero na zero yoko molo ba sentinelle tikela nge sikana la tola na la moto moke sentinelle yo kyo misunina ko zila penza yango yuti yo fele ko kitela ngaka be oki sentinelle ko tuna bi mama olala wa balobi no pondu eva baka pembeni antaba ngolo mani yakola la meilleur ko pesa nga 50-50 okyo me babengi ekalanga mwana zaire bato bakonviaye bakotala modele za menju ya ningisi boabitala baningao menju mayebona kopoya
yebona kopola bisemona tango moka se retrouver comme là na ba sentinelle atati ke sikao na sala pe boni tata tongo ekotana na sala pe boni na kende ke ko yenganaka et sala pe le côté tata yaka boko kalikambo. La vérité, rien que la vérité, bien-aimé. Bien-aimé, le monde est sous la puissance du malin. N'enviez pas tout ce qui brille n'est pas or. Satan a aussi signé contre s'il stop. Ole ma belé na monoko, ole ma titi na monoko. Dieu, c'est un Dieu d'amour. Alors il kambote na kolokota yo, soki yo ye na mote mamoko, oye komi tu koye kolela, na zan zambe na mawa, na zan zambe na bolingo. Alors il yaka na mikumba nonga na kumba. Moi si dans Zambé, Psaume 130 verset 7 à 8. Tangue la vision dans ka maman zakomba lobinini miséricordieux alobinini moi si na Zambé na zomselo maloba. Merci maman tozui ma commune en Zambé na mokanda na Psaume 130 to bandi na verset 7 na tango au nom de Jésus. Alléluia. Israël, mets ton espoir à l'Éternel, car la miséricorde est auprès de l'Éternel. Alléluia. Et la rédemption est auprès de lui en abondance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Amen. Alors Israël, tiens Eli qui a nommé par Yanzambe. Israël les alliés yonanga. Alors kanga misono kanga matoi, kota la droite ite kota la gauche ite, yako pera makoloranza komba. Yaka kolela eana moto mosusu te oya limbisaka eana moto mosusu te oya sikolaka ezana moto mosusu te oya kangolaka bobele ye yenda zali wana pona ko kangola yo pona ko kangola yo mutombo timota wani meme go defra wani meme ale wane alobi yende moto ko kangola yo manu wane filo wani mema akasi mwana nanga ko kanga kuna José na mboka ya Allemagne. Bande ko babo lingo soki natali likambo na Jérémie Monsanto. Bino bobenge ka Monsanto puisque ala ki suka na prophète. Jérémie boko solana ko talo ko lobanono oyo ko kanisa. E ba prophète na lelo teo. Loko la prophète tonga na kendaka ko kutala nenga mama na bino tango na ko luka délivrance tala mandefu. Mandefu soki a combien de kilomètres bon tout na kamona nanga tambwe chichi les patriarches la pession mbote tambwe chichi l'homme de Dieu fils du très haut tambwe chichi meilleur vie année 2017 papa nzamba mona yo atala yo mokile mona nzamba salo elembo bandi ko babolingo tambwe chichi ayebi baba ngala keneki komona soin déjà prophète soka tali yo babenga ki ekabe ya Mosa na keko tele na kotambola na mimbondo cheneti misato na loketo bozila mokolo ko yaka na kotalisa bino na ko dénoncer fétichisme mensonge nango eloko bomi mokile loto ko kabana na biso ba ko dénoncer kawa fétiche nzamba ba television na ko ba moke na nzela na fétiche na tanga ba féticheur ngana courtoya. Soi-disant, les grands marabouts sénégalais, Québec, il y a bougé qui fonce dans la carte Élysée, Mitterrand en vie à côté maraboutage d'Élysée, Québec. Il y a Simba qui a serré à la fat. Alors, il y a tous en avion, tous en wapi, ba bombarda, ba salane obimaka mabo komi bale victoire. Bande ko ba bolingo, Québec. Zambé abato mokilo batake likepe asali ba biloko pe ko sala ngamo wana bino na lobala bino yanga boka medaille asali la kinga boka statue to asali nga so na telemisi yango boye na koloba soki na tudi ndenge ni Dorcas babando lobala makambo telefone ka ba muninga so asuka telefone makalanga mwana zaindi ndingine akotala we mama na vandiso na sali moloko kolia na bimisi ekeko na tsebo nga bitala ba utu obenga na Zizel Zizel da sala molo kwa kolea e aboni oyebisanga ekekwe kolobano kendete e koyebiso liate boko yoka ekekwe salami na moto peut-être va peso ekeko wana peyo va peso ba condition ko banda ko respecta pour ekekwe fonctionner médaille va peso ngako bimisaka nango franga na mokonza mboka na bato na kokota na kosala makambo médaille
Bandeko ba bolingo okotosa mi pe ko nyonso ba pe so pele lokwa no kotosa mais mo beko ba ko kitiselo ko pe so bomo ya kimia olali na buto olali na kimia oboti bana no na kimia aka bana ba ke wapi yo tikali na kimia singana bisa bana na zambe ngala bi meilleure prière extraordinaire c'est la crainte de Dieu. Bien aimé, un grand sacrifice est qui pour gêner. Oh, coquille et l'autre côté, vrai coquille, c'est la crainte de l'Éternel. Ce que comme il a une image dans Zambé, ou comme il a marque dans Zambé, alors lui, au conseil, il a mis même les kakoutuye. Et ça, la carte n'a pas dans Zambé. Et ça, la carte n'a pas dans Zambé. Alors lui, ce qui est au condimanga, okotambola nanga okosala bilembo kolekana nga nzambe. Eza na mokanda na Jean 14 verset 12. Soki okondimanga okotoso okome senga motema na ngai bandeko babolingo nzambe alobi okosala ya minene koleka nzakomba. Les grands secrets parce que tango yo tosi nzambe a blende yo ozana tango te akobunda tikala kendo beta demo makofelo kote tu veux dormir. Protège-moi, mon Dieu, mon roi, je suis faible. Ne me laisse pas que le diable me touche, parce que je suis lumière. Ta parole a dit, le ténèbre et la lumière ne peuvent pas cohabiter. Je voudrais dormir en paix. Et Silio, mon Dieu, mon roi, protège-moi. J'ai besoin de toi, protège-moi. Et Sili, Alobi, je suis le grand Dieu, vous êtes le petit Dieu. Bien aimé, il y a un sacrifice sur l'équité. Coupé sans zambé. Et la crainte de Dieu. Pendant 19 ans dans la sorcellerie, bon, bah là qui n'a marqué dans zambé, na simba bangote, na mona, na simba te. Ndana ndekona moya mwasi, abalaki modèle portugais, à franc et belé millionnaire. Oko talinda kuna bango jamais, mobali nazana puma. Il y a ça là, comment, course, nous sur la supermarché, na puma, l'hélicoptère, bongo wapi, akolela. Ndekonanga yaya, mais yo là, nanda kunanga tambara mote, mais naza nanda kote, soya umona château nanga, obe saka bon en hôtel. Nalinga kaite awu sabato sabi me pona nini kala mona zaira linga te pato senga bango na kolingenda ini ni ye lumière nga ténèbre na lingende na sila tante na moi mike et le côté mais moi mo so na tsenga kambamba bande obabu ngo mkosusto bimine boy na meki ko faire goûter à goûter moi cognac mo keza ki moi alcool mais ngamo na ko tala moi sanga bi omoni oya komi biloba loba moto za timide et loko wana se koti elelo penanda komona. Bana na nzambe parce que lebe kenanda kuwana suki na salimu eloko andengo wana te na joye moi mokete nana ko evrate je te suis parce que ça moi c'est la lukaye na stala ba test na combien avion na Kinshasa na butu na bibo na kena ko visiter na ki adresse nena koma na Portugal na baluka na tala ba caméra ba nini jumelle nini système wapi eloko te zéro ya mona na yinaki. Mais yo lelo ko lelaka bako inanga ponini bango kana ma groupe na bango muziki na bango balingi ngala kotate muziki wana ba biso ezapona yo zana marque na bango po yo kota na muziki wana okolela ko lobinga yo mombondo ndenge ngo balinga ngate baninga banani balinga yo na masia mwana pate moninga na yo bongo moto na zabolos alinga yo e bandiboni. Mwana na mwasa kangama langa kamko susu nga bina kene kuna la bimisi ameri mwa ba biloko wana na talinga mwana bi etumbai mena kena landa kwa mwana mwasa wala bandeko ba bolingo oyebi ke soko kokata ko bimate okene la raconte la sorcellerie mais quand même il faut solo la attaque contact oyebi ke nanda ko la mwana mwasa wana tango ka to komi na kasi moto asali mwa boye akokenda pai na kwa kuna mote bandi opela la kata chambre na ko bondelo nom tout puissant de Jésus Christ de Nazareth, pas d'entrée, pas de sortie, aucune communication ténébrée. Seigneur Dieu tout puissant, envoie les anges pour entourer ma maison, ma famille. Nous voudrons être sous la protection divine de l'Éternel. Le sang
Les ngabi tala yo tala moto na sa juye yo zila. Bande koba bolingo tango ka mwana mobile mwana mwasa pays bo abandika ngana bandi système wapi communication. Mwana na Nzambe yo lobi pas de contact. Je coupe toute communication démoniaque. Toutes œuvres qui ne confessent pas ton nom dans ma maison, dans mon âme, dans mon esprit. Signe mon mari, signe mes enfants, dans le nom tout puissant de Jésus, mon Dieu, mon roi, assiste-moi ici dans ma maison, je voudrais ta présence, je ne suis pas ténébreux, mon Dieu, je ne voudrais pas que les œuvres du ténèbre puissent œuvrer dans cette maison, dans le nom tout puissant de Jésus, protège mes enfants, protège mon mari, bandeko babolingo, pesa boloye, mais moi, je tango ko sala discours ngabi makele la ngungi, alale abando ronfenga wana. Bande ko babolingo kolere salinga na Tokyo na lobina bimata mwa libanda na leka kota ba pelu sukuna bande ko babolingo na mona mondela ko bimanga bi faz favor a mai o que é o problema arabi não tem nada sai só fora porque tá muito tempo a bimiga na zo mo PPO mondela yewa na tele da bande controlenga o surveillant. Boko kalikamboyo. Bande ko babo limonzo kanenda kwa na kina ba cameraman o camera. Na ebero kote camera eli ekofilma. Bande ko babo lingo tongwe tani na bina mwa mwasho wa nanga na bi mama o sepeli abi yaya na sepeli mwa moke. Lokola esa kape boto yo telipe ndeko. Lokola po yo no pona mwa mikolo no misato. To tambola telelo to bima pe mwa moke. Alobi na lobi ne mama na kina baningele moko sengela kina mona ngana lala wateo nda kombo nga seko kendo lala na hotel cholilo cholo okyo bande ko babolingo cholilo na kimiye na pakati ndako wana boko oka ndako moto na Nzambeza line na Nzambeza présence na Nzambeza ndoki akokima yo na doa yo kimete yo pusa na pembeni na yako kayote moto wana yako pakata na bana no lobi zakombae ndenge bako kende wana yonde liboso pendo kia kome simbo ata lesi kaka tango yoko bimisa les sang de l'agneau et ndonde ben tester abana nanga mwana nanga tamote loko nosa komina ya mabe ekuta makila na kati ya ben tester pe mwana simbi touche waya zero zaboloko kanga malamu zero la zuiza mbena nga témoin na lola na fonctionnaire nda koma si wana te na kati ya Portugal libela chwala bongo mitife nga la joaki yo kopesa rapport yo zalaki wapi bana na Nzambe botika la koyeba même oke na Bombe na Pékin na Chine na wapi bandeko yo zalaka ndoki kaka yo tie mutu no na sebo na mbetu ate tikali 2 heures du temps yo faut se retrouver. Mais ces jours-là dans la maison de cette femme pas de contact pas de communication na pesa na lobata ke awa mokuwa contact yate eyalité o tata mama bana na Nzambe contact ezalité parce que nzakombaza wana ko veiller Nzambe alobi ba komeka bino me ba kolonga bino jamais alobi ko banga za bolote yango na bana na Nzambe Jérémie batungisa kibomo ine un grand prophète oza ko mona katsa ko mona libanda metoyoka amitika kipoza prophète tika na vanda balobi akitaki alukaki Nzambe na nzela ko bondela secours na intervention rapide nezeka nzakomba mama kamata Jérémie chapitre 39 otangela biso 17 à 18 totikali na verset moko otoko sambela nango kamata na Jérémie fungola matoi no malamu yo kama bakotengela biso babuku mibalo na lombango buku na Jérémie 39 maman 17 à 18 bon rejoint 107 puis somme 107 autant à 6 à 9 maman toyoka puisque toye kolomba toala ba passe toala ba condamnation toala ba mabalo ba bali biso na toko pia témoignage à mabala wana tozala ba mamimbondo ya ba crime to sali na pia bino moi témoignage mukia moi na tekaki ndako na tata moi sine lelo boke pa ya ko bino na boloko bimi boloko ngo kaka lobi me azawa na poto 19 ans
ni mosala ni mwana mwasi pe bakofanda neka bongo abinanga bi mama ndenge nazali boye mama mwasi nanga na pesa e ordre nzamba pambola yo Jean René nanga alobi mwasi nanga na pesa e ordre na bi soko jata mwa katula kaya dilibanda kende na yo boko yoka mwasi na nzambe tangela biso Jérémie 39 verset 17 à 18 maman. Merci maman, totangi makomi na nzambe na mokanda na Jérémie 39 18 verset 17 n'attend au nom de Jésus. Amen. Mais en ce jour je te délivrerai, dit l'Éternel, et tu ne seras pas livré entre les mains des hommes que tu crains. Akoloba na Jérémie nga lelo na ko kangola yo. Na ko kangola yo na maboko na bato yo ko bango bako nyokola yo tata. Lobi ezalaki bongo e mokola lobi repentance à lobi est-ce que lobi to bundaki bitumba lobi to salaki prière à combat et le côté mais le longa maman na bino nazalia na tondi samine sengo journée mobilo bato bako benga ka mama nzambe na yo mususa bina mama na sanzibilo kolokola mayebo na sanzibilo kolokola mayebo mama grâce et pourtant lobi na bondela ki motoma ité. J'ai parlé des paroles prophétiques. Seigneur, Dieu tout-puissant, Simba Bananayo, Oekibana Nondenge va dénoncer, Oekibana Nondenge va tatoli, Yaba malade incurable, Ye, Oki Madeleine, Yewana tatoli Nzambe, Yondo Bikisi et la cancer, ya libelle tata, Oekibana Mwana Noazaki Olela, Nzambe Minga va confirmer qu'il faut libérer Katama, Nzambe Osali na Madeleine, Nzambe, Zakala le roba témoignage. Mon sous problème est à rien. Bande ko babo basa la ke dialyse yeza awa na verse na mboka na Belgique awa alobi mama na subakate 7h30 mama na ngata moto silisi mama na melima mama na ko ko pena masube ko ya normal na kende boyu masuba toko zela biyano alobi rendez-vous par kotala makamyo so tout a sala examiner boti vendredi ça veut dire demain pape sa suite tokoyoka. Ake ko suba normal Nzambe yo alobi fungola kama et non on prière alobi ezaki prière ni on n'a pas combattu c'était seulement repentance nalobi na bino kaka mabolongo ngana loba bon vanda kinana lobela Nzambe ngali kambo nalobi tata oza juste obongwalite osimba kanyoso Nzambe loboko ebikisi Madeleine ebikisa loboko yo ante obabolo eloko ni salem bongo ezali relation à motona Nzambe na patience ba mosusu lobi peut-être balala ki na bango pendant que témoignage siri ya bato ba dénoncement siri a plongé bandi renflement est-ce que prière on a participé qui boyoki makamba Hollande quand je prêchais na lobi na zui part ozaliawa osimba miwapi le kaya kanza kombayeyo na mama mala bino na zamu taliboso na kena simbo oko na tumbelo na lobi Nzambe na eko kangayo na eko simbo ndenge mwasi wana abaki na ko simba na eko simbo ngana no ngama na lobela ki Nzambe me bana na Nzambe ya mayele boba ya ko simba. Mais mon sous mitala wabi je suis pasteur mon sous mitala je suis prophète likambo mama grâce à tei et ande abandini yo mitie na titre mengamo mama bino na zakasuki na tei na bi na kwa ina lisumwe moto aliboso na moto aliboso na kwa ya kamota masumu na moto aliboso na lomba na bi tata lobwe bimi polanga tata ngala amu na kokite Nzambe na kokite o Pante ko babo boko yoka bana mibali na bala basio lobi bala kitina suka a se repentir ala kite a lombi Nzambe prière eko kwea Nzamba wito komone na nzela ba umbu na yeo ebi sakabino ngala na be punda pamba monoko na ngala pikola kaya mambi abosoto na lata monoko na Nzambe Nzamba lobi boko kende vous poserez les mains alobi la prière de l'homme est juste. Et c'est quoi motema Nzambe otaraka nga mama na bino oyo baninga batuna nga babi mama yo boyi libala nga bi etumba e bongo babi na bino na boyi libala babi me makambo minene yo koloba ko ya banguma ya babo no bali ni nangwa ko ya bande ko sona bi lobi nga mama na bino sona lobi lobi na bala na sala mariage ngingo et pas n'importe qui mokile ko kam je prends mon Dieu à témoin Nzambe nanga na témoin so na bi mondele oye yo boko po tali mondele ngolo bi mama nanga ye makamoni ni na komona et pas n'importe qui mondele tinga ma pesabi moi seulement toi maman grâce
Moi, je vais te marier. Je t'attends. Tabi tatae, likambonini o kodia. Likambonini. Bana na nzambe, lingana linde pakolame. Soki pakolame sopani katina o, tout le reste viendra. Okonuka kutangote kolanda yo. Nzamba lobi nanga lobi grâce. Kamata 15 ans au ministère wana tia pembeni. Mission nanga yo tosakite mama. Na na posa bandeko no bele bandeko. Bane bele babika. Bo yo salaki makambo wana. Po yo lelo soki yo tubeni e makambo ezo sa webi combien o baza makosala makambo wana ti lelo. Batonde bele. Kende ko binisa mama na ndenge ni zabola utiliser ki yo pour na destruction bana nanga. Bana nanga ba komi ko kendo ko ba délivrance imposition de main. Min bondeza la ba mariage ba tata ba mama ba mais imposition de main ko saloni ni bien aimé. Na tango yo zuna connaissance c'était ya ko ebe tumbana o kabona nango sila na nango. Imposition de main elle a permis. Le Seigneur a dit vous poserez et elle a ba sali ba benga mi be libre l'Éternel ba vaye bazali. Imposition de main existe. Mais, n'abon moyana n'inde pas qu'on imposition de main moto abika. Imposition de main moto n'zambe tango kotia semence katinayo. Semence soit il fait bota. Moto n'zambe kotia semence. Il fait bota. Mais yo za lokola mabelete. O ba kotia semence. Est-ce que ba ebiso ke mabele nyo sonde lona e bimisaka fruit. Litomba e futaka. Lona na mabele nyo sonde e futaka. On a comment condamner non mosale. Nous sommes yonde yakana microbe wana laboratoire tango bazu yango meli traitement na ngo soki typhoïde mela chloramphénicol soki malaria mela kinini soki so de pis mela antibiotique mais motoye kaka beboye babandi ko pesa ye armi microbe na typhoïde ba pesa kaye kinini balobi fièvre oyo yaka malaria ya bangungi ngungi Afrique nzoka ne moto tango bakola ko situka baluka bayeba malade yango ya microbe nini nzoka typhoïde bakokuta ese tobola michopo elia bafaye esilisa moto boko kalikamboyo yango na bana na nzambe alobi aza miséricorde yaka alobi Jérémie tika kolela yaka tata ngala zui décision lokola yo ye na motema moko bo bako lukelo pasio yo na ko sala kamona miso na bango bamona pona ko sukisa na ebite mama osotangela kibiso Psalm 107 6 à 9. Non maman, Jérémie peut aussi sinon non. Si ça Jérémie maman. Merci maman. 18 lobby, je te sauverai et tu ne tomberas pas sous l'épée. Ta vie sera ton butin parce que tu as eu confiance en moi, Dieu l'Éternel. Ok. Mon panga na côté la maliboso na banguna na yo. Na ko paisa bango na ko baby sa bango na ko limu sa bango parce que yo pesinga motema na yo. Wakutele jani ale wani meme ni Jacqueline wa Yesu. Udi mutele jabane ale wani mema. Alobi yaka kaka mwana nango so sambweo esale lokote lokola yo pesinga confiance ngala kotele misa mopanga na ngai mopanga na ngai kotele ma eko pinza eko ekrase eko bebisa bangulo no nyoso bakozela esengo na yo o bakozela pasi no ba beta maboko parce que lokola yo pesinga confiance mwana na ngai o eko kwera makolo na ngai na pasi na minyoko na lisamboli yo ndimi ozala nga na ko confondre banguna no ezali nini eza makambo amabe misère souffrance wana humiliation wana c'est ça mais ko confondre yango c'est ce que le Seigneur a fait pour moi votre maman à Luanda bosi bomoni mama karanga ndenga nzuluki bomoni posonaye bomoni posonanga ndoku tueza malamu osomoni matama nenge kitie bomoni nenga komi koko boko mona bako seka bolande kuna ebowolola ye boleka boye yoka nango zoyemba kanzembo zambe nanga kotikanga te zambe nanga kotikanga te batela kondima nanga kotikanga te batela kondima nanga
kotika ngate okoyoka bafinga batonga baimilie bakosa makambo bandeko babolingo yokanga kaka matonye nga mama na bino nasali mobembo ya Canada na ke kote évangile mwana na nga ya mobali na mwasi na ye mavinga bafutelinga tike balobi mama à cause ya bikamo nzambe no asali nzambe a une heure avec Jésus à radio Bendele oyo asaleli biso mama tike yaka kote ya sango malamu na mboko oyo nzambe no asaleli biso bato mosusu pe ba vivre yango bolandanga malamu bana na nzambe boka zabolo ndenge azali dragon na vene na ye papa mavinga koyokanga mama Angelique koyokanga nzambe na lola témoin na zui avion bana nga batikali ba ko tumbambe ba prière etokinake na Canada na sali mosala kitoko papa langa le pasteur Matiti azoyokanga bana na nzambe na sali mosala kitoko na église ya papa Matiti mwana nanga Louise azana kata mboka Canada na Montréal mobile akenda kaka boye tat mama bana boye biye akoma talikola ngomba banda tozana na Bendela lelaka mama Grace mobile nanga ye toko kende jugement mama lobi toko samba parole nanga zalaki kaka nzambe nanga ya ine avec Jésus nano échouate bande ko babolingo soki abengi akolela Dorcas alobi mama Louise nzambe oyo mama Grace encourager mwana no nzambe oyo ya ndima kaka mama kasi lobi ne tokendo samba tinga biko sambe zate omona baki mobile a reporter je suis arrivé na Canada na église ya papa Matiti mwana nanga wana Louise atikinga te azaki nanga ka mama Grace mon kolonga na zo silisa séminaire na église ya papa Matiti na Louise aye na enveloppe ya offrande prophétique alobi mama offrande na ye nango lobali kambo moko na zui offrande na tie na chakosi biso wana toza kobima biso wana na église bande kotango ba pesinga parole pasteur azobisanga Matiti alobi mama Grace nazana mawa ya mwana na yo Louise libala oyo ezaki ya témoignage na kati ya mboka Montréal na Canada wa mwasi na mobali couple na bango ezaki kitoko premier fois na kenda na ndako ya couple oyo mama na tali bango na sepelinga bitala couple ya nzambe ezaki anniversaire na mwana na bango otali couple mama mais mwana mwasi ya leli asimi mutu église ni na tambolite mama Grace papa Matiti akolela likambo ya Marie-Louise ndenge tata bana ke kaka boye mwasi kitoko mwasi asili to tanzuluki akomi mabe kolela ka mobali na ye tango koti na nzamba ina avec Jésus mwana mwasi atanga pesinga enveloppe na tie cette espèce de balanga na kokendo loba maloba kaka ne tumbelo bien aimé na zolo bango papa Matiti azokana Marie-Louise azala Montréal azokana azo se préparer pour un témoignage na yebala na nzambe boye bien banda na Bendele libala wana koma asambwa na Montréal na komi liboso tumbelo na simbi na lobi telema Marie-Louise telema atelemi liboso avant na terre telema papa Matiti akoyokanga église mobimba Canada koyokanga Montréal koyokanga Marie de Nazareth azana na papa mabizi bakoyokanga bana na nzambe na telemisi Louise na lobi na zo bimisa maloba na monokolanga te na pikoli monokolanga na boki na laki monokona yo mwana mwasi oyebe loko yo sali avato bimana ndako et ganga na lobi na kombo na Yesu Kristo na télévision devant tout le monde bakotala yo likambo no yebani Montréal mobimba ngala déclarer nzambe no ko restaurer yo makambo ko sa na kati ya couple na yo en tout cas Canada mobimbo ba yebi bakoyeba ete nzambe ine avec Jésus à Nzambe. Là où je vous parle, cette femme m'a appelé, en train de crier, en train de pleurer, il y a 3 semaines, alobi maman Grace nangai, papa zongi. Rondo shika barababa. Rakache. Alléluia. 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 Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Tu es Seigneur Père. Kende ko toucher mariage no se koti désordre nzambe restauré. Nzambo salina Marie-Louise na boka Montréal kende ko toucher. Touche tous les mariages papa au diable a téléméli papa na ngézo en restauration pépé dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, témoignage wana yango wana Marie-Louise. Naye kozwa invitation, toujours j'étais avec papa Matiti.
Nabi papa mwana nanga seba bengi ngai tozo kende tokena nanda kwa seba tokutana mwasi ne la charmante épouse na bana na enyonso ba yambi biso na papa matiti basala ki mwelo kwa kolia to le na lingina bimalobi offrande du prophète na lobi Jésus Christ de Nazareth oyebi mobalo problème ne papa ça fait autant de mois nazo bonde la nzambe na bomo kolona comme na katinanda ko Seigneur simba mwana na nzambe simba mwana na papa na lingi maladi oyo et disparaître na kati bomo ine atato la nzambe boyoka ki papa c'est bon merci papa azo salanga elembwa boyoka ki témoignage ya papa seba papa matiti azo kanga le pasteur matiti que je dois beaucoup de respect na kati Canada. Boka ki témoignage à papa seba na kati ya radio bikamwa ndenge atato limonele na nzambe émotion boka ki tata zo yemba tata zo bina yena mwasi na yena bana balobi mama grâce ton Dieu est merveilleux les rois des rois mwana nanga mongo Angélique oyo bayambaki nga bafutaki ticket na kendo te asango malamu na Canada bozalaki le même jour na prophétisé pour la maman wana maman la biso Angélique kuta yaki retard pasaraki na réunion quelque part bon mona ki nenga yaki na chasser mobimba ya bakisi azalaki komela il ne pouvait pas boka ki témoignage na YouTube bande ko babolingo elle a témoigné son Dieu. Takasi bobanda ko yoka témoignage à maman Angélique bandana radio bendele oya makamu mususu mais oya bakisi pe ya makamu mususu alobi à cause de cette femme et ça na YouTube ande bokoki kolandango Dieu tout puissant il a visité cette femme là bo ba benga nga ba bimama ya côté sa malam tango basali na nzambe bayoki eko mi balé basali na nzambe bayambinga na quelle église na bango j'ai prêché bande ko babolingo nzambe azwa lokumu nzambe asali makambo na ye c'était très magnifique moi nanga Nathalie na mboka ya Ottawa alobi mama naza na manifestation ko kendete maman ko kendete comme nazaki na programme o bino moko boyebi ya janvier pour Christ na mboka ya Londres comme nazalaki na programme ya Jésus Christ de Nazareth au Seigneur na mboka na Cameroun nazaki na programme belé bandeko je suis rentré rapide pardon na bengata na mboka Cameroun na mboka ya Côte d'Ivoire je suis rentré rapidement na lobina mwana nanga Nathalie na koya maman komi tumisate bandeko babolingo bazungai donc je ne pouvais pas Nathalie aleli mwana nanga bamo témoin mwana nanga kiksi témoin bandeko na zonga Canada mutaye ko tika na l'aéroport maman Angélique fallait pas maman Angélique a ko tika na l'aéroport mutaye ko tika na l'aéroport mobile mwana nanga Hortense mutaye ko tika na l'aéroport maman Angélique ay pour na rater avion te bazunga na mwana ne a mobile na l'aéroport je n'étais pas seul na kuti bana nanga ba congolaise ya Brazza ba bi maman o kende pamba te action de grâce na solo ba le ba mona kuti na l'aéroport ba et puis mwana nanga Brazzaville kuti mutafuta ki excédent. Il a payé 180 $, pour excéder les cas qui m'ont manqué 12 kilos. Vous vous rendez compte? Je suis rentrée très heureuse, bénie, bien-aimée, bénie, sans problème. Mais les dragons, Satan, Lucifer, a comme tambola na makambo, quand on ceux qui cantent dans Zambé, le bien qui t'a les colères, faux témoignage. Nakasi bato baholala to yebite nani oya zoni ngo détruire ministère oyo nani azoni ngo baby sanzambe na nguya oyo pour mboka Canada je ne sais pas mais boyo kabino moko bande ko babolingo bala na nzambe avertissement lazali ko pesa na mboka Canada s'il les fausses témoignages c'est la servante de l'Éternel makamna o bala bino ka yango bien-aimé. Il y a aucune. Donc, les dieux de maman grâce qu'elle a la bouche autorisée, il a opéré des témoignages, ils sont là, mais je n'arrive pas. Il y a un dragon qui est entré dans la Zambé. Il y a pour distraire la zone pour combattre les Zambé. Zambo, il y a ça terminé à Mopanda. Nazo pesa avertissement, attention.
Attention, botika bandoki, bo bazo bundisa, nzamboyo, ba bundisa nzambo na nkuku. Bana na nzambe ba utiliser binote na ba dragon, puisque mo panga na nzambe côté les mains. J'ai appelé tous les trois pasteurs pour leur poser des questions. À papa Nanga Boeb Sanga, quel est le scandale qui est passé là-bas? Si le Dieu de Hilaire avec Jésus, le Dieu de maman Grace Kalanga, on n'a jamais vu un Dieu comme ça. Na maloboya ki oteya nyonso tikali eko sala minene na kati na bana na Nzambe l'église. Ton Dieu c'est un Dieu de témoignages. Mais là où je vous parle, il y a les dragons. Nase bandeko. Oya zoni ngotele ma attaquer Nzamboyo. Abebisa. Honneur ya Nzamboyo. Abebisa image ya Nzamboyo. Mais attention mes enfants. Attention. Nayebite. Nga nazo kebisa kabana nga ina avec Jésus. Beaucoup de distraction te. Beaucoup de distraction te muto ya komato te po sakana na Nzamboyo. Aza Nzambe alikama soto sakani na Nzambo azo biki sabana na ye na kati ya monde entier. Nzambo azala besoin ko biki sabana na ye. Muto azo tele mazo ni sakana na Nzamboyo mo pange ko kita. Yango azo bisana papa Bamo commandant suprême. Il y a 613e bataillon, il y a fourmi rouge, na kati na mboka Ottawa, bano bayambaki na nazo bisana Marie de Jésus, papa Mabise, nazoro bana Kix, na maman Angélique, nazoro bana papa Mavinga, nazoro bana papa Matiti, le serviteur de Dieu, bo telema puisque kanda na Nzambe linge telema likolo na dragon, oya linge touché Nzambe oyo, abebi sa image Nzambe, kanda na Nzambe vokite likolo ne bana nanga, na pesi bino kaka avertissement. Il y a un très mauvais campagne. Oyo zolingo salema na kati na mboka, il y a Canada, Montréal, Toronto, Nayabite, Banana Nzambe. Yango na pesi bana na ngayo avertissement, bolanda likamona na senase, boyeba nano yazotela mala faux témoignage ya Nzambe ya bikamwa. Bolanda yebo bisaya keba. Bokende malembe, nazo pesa avertissement na bana na nga. La kanisi na uti kotanga bino. Surtout les couples, oye yambaki nge futaki tike. Soki ba futaki tike, ezaki pona gloire na Nzambe, ezaki pona destruction ya Nzambe ote, ezaki pona gloire na Nzambe. Attention. Bokota na se boyeba. Dragon nani boyeba. Puisque Nzamboyo balingi ba sakanene ba kitisa ye, mais soki yo kitisi Nzambo ya bikamwa, oya zo kango la mokili mobimba, monde entier, bana ne bazo bika, bolingi boya ko kitisa ye, to bosele loko nini? Waneza susungaite. Ponga na ebi Nzambo problème na yezalaka, soko lingo pata ako beto mopanga si prendre yo kiti. Na yebi ye naza l'expérience Nzambo. Yango na bana nanga, botela likamboyo. Diable a tremblé liboso na bino. Diable a tremblé pour distraire bino. Bana il est avec Jésus. Tala le corps mokola lobby. Et bien peut-être balala qui pongi avant. Mais tala bo bazala qui tina suka. Bayo qui va dénoncement avant de kola bango. Bayo qui va témoignage à miracle. Bayambi miracle. Tala la Hollande. Et ça ne bela baza qui distrait. Les cas ko simba cher. Baso mituna. Nini lisusu. Nangongoyo. Yesu aleki. Témoignage comme ya bo bato sa ki mungongo na Nzambe. Yamona bana na Nzambe to se mongongo na Nzambe. Dragon zoya nase pour na détruire moto. Seigneur, dragon détruire moto. Mais ce qui dragon comme simba Nzambe a détruit Nzambe, et c'est grave. Pour entre biso na biso peut-être au sein Nzambe bolimbis. Benga na tambola kana image ya kalangate. Na tambola kana image ya Nzambe. Ezala bitumba ya mboka na ngala zobunda. Pour na tali na kati ya Bible. Bo babunda ki pour mabela mboka na bango sikolama. Bato aliboso ezala ki ba sali na Nzambe. Nzambe apesi biso autorisé, apesi biso pouvoir na monoko. Yango na Nzambe au sein biso au milieu du village. Pour na nini Nzambe alobi to kota. Muto ya sali na image na ye to kamata lokola ndeko. Na bolingo nyonso mais oya ko ya pour mayo ozala nene kenge oko sosola moni mosanta sosolisa yo siko komi tangoyo to komo tambola na directive ya Nzambe to komo tambola na langage ya Nzambe Nzamba peso ba directive ezali susu langage ya koka motote et comme siko Saint-Esprit guidé yo pour ceux qui Saint-Esprit guidé yo oko tout mutuna na milité ceux qui Saint-Esprit guidé yo oko za na problème na mutute. Puisque biso bana Nzambe sengeli prière na biso ezala tout droit. Yemoga le bien on a marqué 11 avant ya ko kwaisa grande montagne et sengeli yomoko nan
ozonga sima otala na droite na gauche oza na problème nana ne obongisa soki obongisi si moye ko kwesa grande montagne ko kweya biso bana nzambe sengeli to telema ngui merci mama la moni zamba pambola yo biso bana nzambe sengeli to telema ngui avec Dieu. Tant que vous terminez avec Dieu, vous avez un litige, vous avez battu, tant que vous avez belela, Zambazo kiti sanguya nae, Zambazo kangola. Yamwe lo moni bana Nzambe, Zambazo le kum. Tant que vous avez un kolobake, opisco wayambo, papa mosengo pambolama, ba opisco basango bo pambolama, papa wa Roma pambolama, parce que Zambaza capable, ya kokota na canal nyoso pour sauver quelqu'un. Yangola bande ko babolingo Zamba na biso azamalamu nosi na Nzambe d'Orchestre Victoire tokotenga Joël chapitre 2 verset 12 à 13 Joël chapitre 2 verset 12 à 13 Yango mutezo mema biso la prière que Dieu vous bénisse. Merci maman tozu makomi na Nzambe na mokanda na Joël 2 tobandi na verset 12 na tango au nom de Jésus. Alléluia. Maintenant encore dit l'Éternel revenez à moi de tout votre cœur. Alléluia. Avec de jeûnes, avec de pleurs et de lamentations. Déchirez vos cœurs et non vos vêtements. Et revenez à l'Éternel votre Dieu, car il est compatissant et miséricordieux. Alléluia. Lent à la colère et riche en bonté. Et il se répand des mots qu'il envoie. Amen, maman. Donc, on a pris 2 minutes. Il y a une prière, maman. Mais quand vous êtes en train de bongo, tokota na prière ngala mela moi mai maman. Merci maman ko pestanga malobana pourquoi lelo yesu azana bomo ibalinga mikati na nkolo Nzambe na biso azabolingo beneme. Soki Nzambe na biso insister que to kobaka kana thème na biso que le pardon c'est une puissance qui libère parce que c'est Dieu seul qui sonde le cœur et le rein. Nzambe azomona ba fardeau evandi kati na biso tozana makambo eza kati na biso kino lelo tozo kwa ko dénoncer ngote tozo kwa ko déchirer mitema na biso sincèrement te liboso na Nzambe. Mais awa Bible ezotala savete Nzambe azo benga biso to ya na motema na biso mobimba. Tozala oto fungoli motema na nzela na kokila to kosala ba repentance sincère devant Dieu toza ko se lamenter ko lela pona mabe ba crime na biso ba crime ba boti na biso bien-aimé tango tozo fungola mitema sincèrement liboso na Nzambe nde Nzambe akokita ko kangola biso akobimisa biso na ba prison to kangamaki akobimisa biso na kati na mobondo elati biso bien-aimé dans le Seigneur. Mais totika ko pasola bilamba bien-aimé na apparence tozo la kisete toza bana Nzambe mais kati na biso toza na mitema ya nkoi bien-aimé toza mosika na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzamba traitaka na biso lolenge wana te. Nzamba talaka libanda na biso te mais Nzamba azota l'intérieur na biso kati na biso eza lolenge ni vis-à-vis na ye. Yango esengeli to bongisa kati na biso na motema mobimba to sukolango to nettoyer yango na bosoto nyonso to implorer miséricorde na Nzambe, compassion na Nzambe kitakati na biso bien-aimé. Balobi azala na colère riche na bonté. Quel que soit ba crime yo salingano to yoka kindeko na biso mobala yoka kisoni te aboti na ndekone ya mwasi yo ya mama moko tata moko bana mibale basali 10 ans de mariage ensemble bien-aimé mais za passe za mawa tanga yoki liloba na Nzamba sosole te toza na kati na inceste na malédiction na Nzambe pese likolo na biso de ya loki na mata na ngomba na dénoncer satana ete na kabana na ndeko nanga po ete bano to boti nanga na ndeko nanga to bima na kati na malédiction bien-aimé poete asoso la ka kili loba na Nzambe akwa ser ya kokanga makambo yo za kati na yango ti lelo bien mozo kwa ko se repentir liboso na Nzambe te akwa ser bien na ba crime yo salo zo batela butu moy Christ azobeta trompette te to ya na motema mobimba to sopa motema na biso to déchirer mitema na biso liboso na Nzambe bien-aimé. Il est juste et fidèle pour nous pardonner, notre Dieu, le Dieu d'amour bien-aimé. Miséricorde Nzambe tokozongwe pa motote bien-aimé dans le Seigneur. Zaka na sena makolo na Nzambe, de Nzambe wana bien-aimé, azako limbisa biso que soit crime yo sali bien-aimé. Soko ye Nzambe aza juste et fidèle, ajijakate notre Dieu. Bolingo Nzambe bien-aimé na mokili soko sali crime bazo condamné, mais Nzamba condamna kate soki yo reconnaître mabena yo, o reconnaître lolengo tambola ko zaki mosika na Nzambe. Nzambe wana aza wana pona kolimbisa biso
pe ko bikisa biso na pasi oyo memi kati na biso pasi mingi eza kati na biso eza biso moko toza ba responsable ba coupable po ete tozalaki mosika na Nzambe totosaki ete tolandaki pencha ya bato ya mitema na biso tozindi na mabulu mingi kati na biso toza ya kopola bien aimé tango tolobaka toza ya kopola mitalo ozotia parfum nga nazolumba sola kopola te bien aimé mais kati no eza ya kopola ba crime mabo evandi kati na yo oyo ozokoko bimisa te yango nde biloko ya kopola bien aimé eza koéloigner biso na Nzambe. Mais Dieu merveilleux, yango atindi parole à pourquoi lelo po ete ngano to déchirer mitema sincèrement pe to zonga na se na makolo na ye po ete to zongisa boyokani kitoko na Nzambe na biso po ete to batelama tango mama pesi litato lande ko mwasi na Portugal na lobi Yesu aza malamu malgré kamela ki mwa nini mayeba ki ete na kwe na se na makolo na Nzambe na tango za na relation kitoko na Nzambe bien aimé dans le Seigneur Nzambe azo protéger balobi même ndoke na ndako na ko evrete soki bandoki baza ko evre na bakati na bandako na biso parce que kati na biso toza na biloko na bango biso na bango toze loko moko marque na bango eza kati na biso yango na tango nso baza ko ya kokota ko sakanela biso ndengi balingi bien aimé dans le Seigneur mais soki yo veyo bimisi boso to kangi ba porte ndoki nino ko ya kokota sakana na vino to na bana na yo parce que Jésus a na contrôle a nyonso yo nettoyer tempelo na ye Yesu azue sika 100% bosote kokota sur esikanini. Il est merveilleux notre Dieu maman merci na pression maloba que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup maman Nzambe apambola pe yo po ete azali Nzambe autikala Nzambe elo nini na ngina senga bana na Nzambe biso banso lokola moto moko na kosenga na bana na Nzambe tokokina makolo na Nzambe tokokende kolela tokita biso banso bana na Nzambe na makolo na Nzambe tokende kolela tokende kolela po ete Nzambe aza Nzambe akotikala Nzambe mokonzi akokama kosi na libota na yo. Na yebi te soki ndeko aza na likambo bana na Nzambe toyoka nano Nzambe Maman soki ozali na likambo olingo lobela Nzambe na yo benga s'il vous plaît parce que na tchaki lelo na permetaki ko dénoncer te mais namoni appel na yo maman so ozana likambo akoloba olobela Nzambe na yo okoki ko benga s'il vous plaît maman s'il vous plaît maman ok okoki ko benga maman pardon namoni message na yo nazo zongisa téléphone nani okoki ko benga s'il vous plaît Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée puissant. Maman Odette okoki ko benga s'il vous plaît maman okoki ko benga soko landa biso okoki ko benga Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant. Maman Odette soko landa biso okoki ko benga na tie na communiquer appareil okoki ko benga tozali en ligne benga biso s'il vous plaît soko zana likamba olobela Nzambe na yo. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Jésus-Christ Seigneur, Azan Nzambe, Akotika Nzambe, Mokonzi na kokamwa. Azan Nzambe, l'homme de Galilée, Azan Nzambe, notre rédempteur vivant, la main cachée puissant. Jésus-Christ Seigneur, notre rédempteur vivant. Na ebite maman nanga Odette okoki ko benga s'il vous plaît Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée et puissant lelo na tchaki appel te mais okoki ko benga ozalaki na téléphone ezalaki libanda okoki ko benga biso soki ozolanda biso okoki ko benga biso bana na Nzambe biso banso lokola moto moko tokei na mabolongo toko kenela mabolongo liboso na Nzambe bogo limbisanga mwa muke poto monaki ndeko na biso azalaki kotungisama abengi mbala mibale to misato. Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant la main cachée puissante tokena mabolongo tango loyembo ezali koyemba ndeko banda kolela mawa na Nzambe. Jésus-Christ Seigneur merci. Gloire au Seigneur. Gloire à l'agneau, Jésus-Christ Seigneur.
Oui, allô, maman. Topesio maman. Ah, maman, la benga ki pona moni epa inanga ekata ki. Yango na renga ki na bengo pona vérifier na ebisa yo ke ekati na radio na Facebook. Gloire au Seigneur. Maman Nabiso Azana a raison. Donc, azo signalé biso que radio Ezaya Kokatana, diable Azana colère. Merci maman, nazu bonne note, nazota la maman, que Dieu te bénisse. Moi c'est Nanzambe. Merci pour la moussala qui toque aux sala. Merci maman. Que Dieu te bénisse. Merci beaucoup mamie. Merci, merci. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. Donc, toza kokatana communication, nous César Katana. Facebook zo sala. Facebook ezo sala. Radio nde ezongi si mate ya kala. Diable Aza, Bandeko Babolingo, Zabolo, Amelindobo, Zabolo, Aza Kolenga, Alléluia. Jésus-Christ Seigneur, Tozo Koba Karase Kokoba, Banana Zambo Bazolanda Biso na Facebook, Toke na makolo yango na moni pe na miziki ezali kosala te eza ko fonctionner te. Toke biso nyonso na mabolongo Banana Nzambe, toke kolela mawa na Nzambe. Toke nde kolela mawa na Nzambe po ete Nzambe aza Nzambe akotikala Nzambe. Abongwani te mozasi na likolo aza Nzambe. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant, la main cachée puissant, alléluia. Toke ibiso banso na makolo Banana Nzambe ba banso kozolanda biso na Facebook bikamwa na kati na radio Banana Nzambe na kanisi ebele oui na moni Banana Nzambe bazo komela ngai ba oyo nyonso. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. La main cachée puissant, Azan Nzambe, Jésus-Christ est Seigneur, Azan Nzambe akotikala Nzambe, Banana Nzambe biso banso, tokeiko bonde la lela mawana Nzambe. Prions au nom de Jésus-Christ de Nazareth, mon santo na Israël, papa toye liboso na Nzambe, toye liboso no zabola zala colère papa, zabola matakita melindobo mokonzi toyeko dénoncer. Toza liboso no Père de gloire tata na kolobeloni nikolo na yena bana na nyonso tu bango papa tofuka miliboso na kiti na bokonzi no pona kolela mawa no Nzambe papa bana no bazolela mawa tozolela mawa no Nzambe okela biso mawa mo santo na Israele to indi lokola makala to teli lokola ngola papa bono kwezo belela kombo no ngwezo fingezo inezo tonga na kati ya lokuta na kati ya faux témoignage na kati ya haine na kati ya jalousie na kati ya mensonge na kati ya nervosité na kati ya agitation na kati ya haine mon Dieu na kati ya impudicité na kati ya adultère na kati ya sorcellerie conscient mon Dieu papa na eliboso na kolela mawa na Nzambe kende na kolimbisa bana na tata maoneza likolo na Jolie Lusamba maoneza likolo Patrick la likolo Elena maoneza likolo putuka mama na bakokone chiteka mama na bakokone Nzambe papa maoneza likolo bana chiwala Clémentine mokonzi bana bango papa na bakoko Nzambe mawana likolo bana Véronique Tijano mon Dieu bana Thérèse Bokabamba mawana yo Nzambe mawana likolo bana tatu po imkoma Nzambe bana na bakoko na bakoko Nzambe mawana likolo bana Iber mon Dieu mon roi na bakoko lo Seigneur mawana Nzambe na bomo likolo tatu tombe bana na bakoko na Seigneur bakoko Nzambe biaka sula mokonzi lo wa Ilaza papa mawana likolo kabalo Nzambe na bana bakoko na Seigneur na Seigneur mawana likolo bana puto na bakoko le Seigneur Nzambe mawana likolo bana iner avec Jésus bana na molimo nyonso de partout dans le monde bango to eko fuka ma to ekolela Nzambe na kolela maano tata maana kide ko bona bana nga nyonso iner avec Jésus et mona bana na bango tata bakoko na bango Nzambe mawana likolo ba chrétien nyonso père obazo bango obazo tambola na bosolo no papa obakanga mina ba prison na ba bolo ko bakolela ba innocent ba aider le côté Seigneur mawana Nzambe na bomoye mawana pona RDC mon konzi pona Afrique pona monde entier mawana pona ba mi pepe nyonso ko bomé ko bebi sabara no Seigneur to kimela wapi shilo Nzambe na bomoye mawana
wana otata. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Papa, merci Nkolo. Mon boulot donc ça c'est là comme on dit ça biso tata. To se prépara kinzambe na bomo Yesu. To skola ki makila no to mele makila no to petolo na makila no kolo. Mon santo na Israël na lobelo nini nzambe. Na lingina lobelo likambo papa. Mona na nzambe nyonso zo kanga de partout place ozali. Simba lo boko na yo. Simba lo boko na motema na lobelo nzambe na ngali kambo. Alléluia. Au nom tout puissant de Jésus. Mon Dieu, mon roi. Natiki bana na nyonso Père de gloire na lo boko na nguya. Zambe na koti si bango Père. Ndenge no bana ba kitoko mono na nzela ba umbu na yo. Yo ndo pesa kinga mission tata. Bana no ba leli nzambe. Comment combattre bango na livre de vie. Tiens combattre bango Seigneur la livre bénédiction. Ta parole a dit tu nous as créé pour le bonheur et la paix et la joie et non pour le malheur. Longola nzambe malheur nyonso tshaba na buku na bomoy. Tangola bana no nzambe. Ma wape miséricorde no tata. Tozo ko bakana repentance ti mokolo na dimanche. Mokolo na dimanche nzambe to ko adorer yo. To ko sala prière abo siko la misa meditata. Na komba na Yesu merci à papa na pesio merci. Na pesio merci nzambe. Bana no bazola na kimia to la na kimia. To mona kembo na yo. To mona lo boko na yo. To tato la kozali nzambe. Merci pour na ko kangola mogo na mogo tata. Merci pour na ko limbisa mogo na mogo tata. Tozo mona yo. Toko tato la yo. Toko kumisa yo. Toko lo la to zali nzambe. Merci mon santo na Israël. Merci Jehovah Rabbi. Merci Jehovah Nissi. Toko mission nzambe na bomoy. Na pambolo mon santo na nyonso. Ozanzambe. Ozanzambe. Otikala nzambe na biso lelo lobi libela seko na seko. Tolobi biso ban solo kola moto moko. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Beteli Yesu Christ maboko. Betela Yesu maboko. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur vivant. Lamentation puissant. Zabolazana colère banana nzambe. Comme on a ndenge ni nazo sambwa butuna moy. Yangwana banana nga nyoso ko bangate. Tozali kokoba tobandi. Prière na biso ya repentance lelo. Yangwana banana nzambe lobi tozali susko kutana. Lobi toza suna katina repentance. Nebete vendredi za mokola ya tobonde la kapona mboka. Mais Saint-Esprit lobi tokende na repentance pour encore âme esprit. Lobi zali mokolo monene banana nzambe. Otrozala susu sika moko pona kolela mawana nzambe. Kolela mawana nzambe likola bomo inabiso. Kolela mawana nzambe likola banana biso. Kolela mawana nzambe na lobi jeune été. Problème nange zali kaka jeune ngana lingena talisa bino banana nzambe. Ezali jeune. Il y a prière. Sozane loko osalate après une heure, tu prends 30 minutes, 25 minutes à prière. Au premier une heure, deuxième une heure, zolanda aux ulisusu. Soko zala makasi chaque une heure, soko gozala. Yango tozoko balango ti tozala na prière ya makasi sur la délivrance physique et spirituelle. Mokolo ya samedi. Mokolo ya samedi maman ceux qui ba confiner aux maladies moko boena munganga. Ah, mokolo na samedi. Toza na situation mibale Christ. Ako kita pona ko kangola biso la situation physique, pe la situation spirituelle. Jésus-Christ est Seigneur. To bandi prière repentance puisque le Seigneur nous a recommandé la repentance. Yangona bana na nzambe semaine toko banda kuna nous allons parler sur le fétiche. Sur le fétichisme puisque elobami mingi to ki ba dénoncement mingi sur le fétichisme yangona la kolinga bana na nzambe moto na moto semaine toko banda dimanche kozala introduction toko zala na une semaine ya eloko yo babengi fétichisme ezali nini puisque bele bazo comprendre talobi mamanga bapenga kaka mai bapenga eloko moko tena tshana nzoto mosusu alobinga bapenga kaka t-shirt ona bandola tango azo expliquer nga ndenge balobeli ye mosusu alobi chapeau mosusu alobi alors yango na bana na nzambe tokoyeba eloko nini tokoloba mosusu ayebisinga bimama ngai naza na biki alors nasala nini nabwaka nga bibimisango place totiekako mekobwaka na te biki wana yeba pesaki kaka ya linzaka wazalaki spécialiste abi mama na uto tika makamba koyiba ya ba signature ya même pas 3 semaines mais biki wana ba pesa kingeza donc yeba pesa kaka biki soka tiebo biki yango moko zo sala signature l'essentiel azwaka signature ya mutu atia boy bongo biki
tokoyoka bandeko tokobanda semaine prochaine sur le fétichisme. Mais là on a robeta c'était na bana une heure avec Jésus bofungola mitema. Maman Lilia Matina Ngomba beti c'était ko bana bana nzambe pour l'action de grâce. Ozo réagir te. Tozana mabongisi makambo ebele. Mingi bako bisanga mama PayPal, mama PayPal pesa non. Na bonité ba raison ezali mais bobenganga ce qui bobenga peut-être na ko dike yo na ko lakisa yo qu'est-ce qu'il faut faire. Bana na nzambe tozala na bolingo na nzambe oyo azo sala biso makambo minene. Mama Pierrette nzamba pambola yo. En tout cas bana na nzambe eza malamu mingi. Ce qui te remonte pe bo vraiment que botalisi pe nzambe na bino amour. Ba oyo nyonso tout batie elembo. Ata bozali ya ko compter car na misapi. Mais nzamba pambola bino bana na ngai. Maman Lili azo beta c'était Maman Lili azo benga mingi. Jésus-Christ est Seigneur. Oui, allô? Oui, allô, bonsoir maman Grâce, bonsoir maman Dorcas. Bonsoir maman. Oui maman, na bien pour tout bela, na zela banzaki en direct na ndeba. Zela mama zela na matisa mungongo pora kangaki nini ya radio mama okoki ko bandela mama violé abengi biso to komi na suka communiquer mais abengi po atubela ezali mokolone na koki ko empêcher te oui mami lelezaki mokolo ya batuko benga te mais elle tongaki na message lilobelo ba mama na pesio maloba mama okoki ko. Merci maman. Maintenant je vais tubela mama mazaki à âge à 15 ans, parce que là, maintenant, j'ai 29 ans. À âge à 15 ans, donc, il doit aller pour bien dans le quartier, dans la caca, il y a babine, ça biso. Et puis, on est dans le après, je me sous à quitter l'école, dans l'école. Après, on est à la zone, on est à la zone, non, bah, il va conduire biso, tout le cobine, on a fait mon corps. On a des problèmes, exacts. Tokenda kite toke bina kuna après parce que tokenda ko bina na fête wana tokutene ya mo mobali avec na groupe na ye déjà qui a bin sarabatu ko le code de danse alors bina biso lobi faut beaucoup ma kobine pa na ngai na bando ko bin sabino biso to bi problème ezate ya ko ko ta to ko mobile pa na ye et ko arrivé que jour moko ay ko biso ay ko lobana biso ke bon neza awa photo kende ko Kobina tende boki na obina na ba fête mais lokola concert. Mais ba kopesa bino mbongo. Na lobi mais ba kopesa bino mbongo o mais ba ko filmer bino. Ba ko filmer nga na bangi na bi mais so ba mona ndako na biso. Ngai ekozala problème habité. To ko ba lekisa na TVT. Nga bi d'accord na kotala kasi. Yo bina ngo pina quelle école. Na quelle école moninga na ngai kolanda ngai ti na l'école. Ay ko bisa ngai kolanda na l'école. Azelinga la tobime ko abime ya obeka alobike bazo benga biso kuna parce que on ndatuke ko bina yo ozano na l'école neni na me fa kina ya ka l'école ma pina uniforme to yoko kini ya obeka nga abande ko zela biso to yoko kini ko kende abime to ko zamu tuka to kende bokene ko bina na matadi na matadi sisu ndenge nini o tiza musika te matadi za musika te tozo kene bobina ka bozonga lelo bo mwana te kokende tozo komate butu mombatola na nzela na ko mobanga na uniforme na ko mobanga mendeni bo ti to ko koma kuna déjà ntoka ya mema seza kwa déjà orchestre ti to komi ko bina te kuna na kati orchestre ngo ko longwana to ko kena mwanda bo isala ko kwa na kimi tenda ko to ko kena mwanda ko kena na mwanda kuna to ko rencontrer Katia moko ya zaki lokola président na biso ya orchestre. Bon, Katia on zaki marié na mwasi na ye. Ngana bande ko s'intéresser te ba danser nyonso ba kinda ozwa mbongo ya ko lié pa na ye menga kinda kati. Et ko rivé un jour à tout tonton zaki lokola président na biso mais si on ndeni ya kati baninga nyonso ba ya kati pourquoi? Babi aya zakana ka bongo timide. Je me suis afani na mwasi na atuni mwasi na basi na bando nyoso babina ka ayo linga nani si wana ABC alakisi moninga biso mususu ya biwe ibite mais mutu oyo aza mutu munene na kati na bango nyoso tandi si wana lubike ngai bonga pe na mona ke onka za ngoka normal ideki nango wana
ti ale bato ba meme biso na mboka ngoko ba komi konyo ko la biso ba komi ko beka biso onyo ko la biso tena makasi on habite photo zo na biso krato na biso Kinshasa mais to zo bisaka to ko bani nyango na ndako biso si dokima kindako ye ko arrivé ba ko pantana sango na mboka ngo mobimba kinga na kuma mwasi ya katia wana esi ntanga kuna kinana ko zo mbongo epana ete je me souviens la bistro c'est trop fona kinena ke ko tuna ye makambo zo mapona ni ok non ke na kutene na tela isinga yo so na binga linga yo olinga te parce que yo on s'approche anga ete mais ngana ese ko so na yo linga na lingi ngana ko protéger yo ata bato ba mema kibino ba ko ko simba te parce que na mboka ngasa ki lokola moi mutu munene ba ko ko simba yo te omoni yo on va ko s'approcher na to za trop gay na bina zo gay te mais na boya ni makam abi me fo linga ngai ti akomo lo bananga ba maloba na petit ti ko linga ngana mutu ango mais ni ko rifa na vina nga na bande ko mona ka normal mama na ndo susula te amemanga jo mususu na butu na cimetière ameninga na butu alobi ebisinga yondo za boza lumière ameninga na cimetière ko kene to tinda alobi soki omoni flamme bini ye mutu ko mona mo fo sala ngasini ko kene to zo kena nzela ngana sa mutema na oloba mais flamme soki bini na cimetière mine on est na puissance amboka o moi na lobeza te parce que yaki mutu munene en plus so lobi akobeta nga makasi banda obeta nga makasi ngape bo mwana ye azaki déjà plus âgé ko to ke to ko tuna kata cimetière na moni pe flamme bini na tombo mais na zu courage à oloba te te bi singa bi mais ndenge ni to ye awa nga na sali makambo nga sali flamme bima mais flamme bini te ndenge ni mais nga na mona ki flamme na lobaki te isili wana to bini te ko zonga ko to zonga lobi nga biba on emmené sous place moko lobi nga ya ko memanga na temple moko na temple ba bikeko belé ba bikeko belé ya komi ko fala makambo kwa mtazo invoquer au tsanga ba moto mona nzoto ba moto zote la mezo zikate ti ya ko reveni na ko koma na zema mo mbali wana ndina lo babuna bota na mo mbala na mona mwana zepa na ye ngape sina bala na ngame oyo matia na yo mama na bandi ko landa o même na banda janvier donc loko mutu lobela ngai donc na lota mingi kaka ye ngasi na bala officiellement mais na lota kaka ye na butu mona ye avant na Europe mama mili mo ba mari de ni loko elo mususu ba de défense ni na lukate na luka de défense ni tenga mo na sa famille chrétienne ba mama leki na ba pasteur na luka de défense pas ni tene na tango la marate na kuma na niveau mo na lemba na kuma na kolinga na bingambe no likambo nini vraiment na bana na ndinga ndo malite ba parents pas mbongo nyos no likambo nini ni komina na ko ba mari de ni oyo na ba ko susula te na ko zana microbe na za maladi de na ntoto bisika na tambo na ba ko susula te titi wana mama allez donc na sidota kaka ye avant wana mama na zaki kaka umuntu kotamba na lengeza malamu tina kwa kotamo na mobali mona Kinshasa mo mbala na zaki mona muki je me suis ayebra même pas que na za mwana je suis dit ngabi mama na ken alaki abande ko sanda makati garçon abi na uti na ngomba na uti sanda na nzamba libuni makamuni ma comprendre ti zala na mwana na wanga ni za na mwana ti abi mais so za na mwana ayebra papa mwana na wana asali so balia o sa d'accord na ngoti donc chose kana mondo on na okara ni tuka etiquette oh shit eloko yesu kala no ya ye etanga mi ya ye fo olo na ngabi menga na tika ye mwana kuta pusani deja wana mo mbala na tukutana ni mwana ngadi ja kokfine avant sabi mwana na tika ye kala mwana kuta kokfine avant bo le ni no zano ya yabi ata photo yabi ni na za ba photo na bikende paso ba photo na tumbango ba photo wana bozo na linya snai to mwana makambo ka bongo mais maman bandana bandiko na mate ya nuna bikina wi ya solo vraiment ni tato tambola ni bi woka kwa za muntu tukani azana yeye quelque part nde vraiment maman na bengi boye na zo singa na nzambe vraiment akangola ngai puis mawana yebi kono na ngai participe wana suki pe wana te na yaka kuzunga na kile viki na kutana ile sana mutamabe a tutanga de na kama mabe no vile ni kuma ikaka bongo na yako kutana sina mbuni na banina na tikana kini baidi biso nga baidi nga biso ndo tuabe kuma sana biso vi ngate na kutek na mali kona na mama na kokobomba tena za biso nzambi na kuma ina ngati ko sala vi na kuma ina ngati ko sala vi na kutala siku milimo kuambia bande kupote ona kile kukutana ya mabe da mama na kutambula kaya kukula nzambe tina mawana ye
ato singa ma nzambe likolo ngate likolo bana ngati na yoki na pia na nganda benga banda kala wewe so nene benga muhimu yuko tsuku benga na utu eno kubinga ni kusamba so bingi mais le kana na dit titi oba na salon na tikete na kote ni mwangu na telefone na ye azali na salon là aussi sika kubondi lobi amena kini mba na salon na zumba mon numéro na kwani kokota na telefone na bi ndele bete kati de fona binga komanda Alléluia. Jésus-Christ est Saint. Maman na bengi vraiment nzambe asunganga mawana ye kana moya mbi na ladia na moya na zulu kana buntu na zulu takana moyi kemo mobala ngwazi ya bazoboni na ngana mobali na mobali mususu mwasi na ngaya mukoto kuna bimwa na ngana bingasi na bala na moyi ndina bandiko kama luba na mama na koko bomba te là na zaki na fuki kuna mari de nini kwa mari de nini banda na bandiko kama luba na yi yango so mono la c'est pour vite normal on est petit yango te amen maman amen et puis na yako yeba yonde nini na bande ko landa ka ba émission mo na téléphone kuto ulikemani na émission ba beni sa ko bande ko lugama mamboka ndero biki soki mutu azate na besoin na ngai soka tabuye amuni ngati akota na grâce likamo akomona ndena sekere sai ba ngandeka anda tinda kanga amen mama ndena sekere ko kuta te ba bandiko uzo ya ndiko nyonso na kuta 2017 na bénédiction donc makamuna supera mama na muna njoo ni bila ngai amen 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 mama na ngai mwana na ngai osilisi asisi mama omoni ke makanisi na biso bato eza ya nzambe te lelo nalobaki na plonge na message na plonge kobenga ezala ta parti ya samedi nde bato babenga lelo nalobi na plonge na message menzoka nde elai makanisi na me nzambe ayebi ke eza na ebele na bana na ye oyo esengeli badenonse babika mama naza na esengo na chef de poule lelo ezali mokolo na yo lelo eza mokolo na mwana na ngai ti ndenge bazwaki yo bakotisi yo na groupe ya danse ti ndenge bazwaki yo na bauniforme bakumbi yo bato wana bazalaki bato ya systeme bamonaki eloko ezalaki na kati na yo katier wana azali prêtre na bango oyo bango bazali kaka baenvoye bazoki lokamataka mwa bana na bato ya betoile oyo baza na eloko na kati oyoki ndenge ayebisi mwasi na ye alobi na bana nyonso oyo moto penza ya valeur nde ye donc cela veut dire na groupe oyo na voyage wana nde bosalaki moto oyo la femme qu'il faut à la place qu'il faut c'était toi ndenge yo memaki yo kende na cimetière alobi soki flash ebimi lobelanga ato lobela ye te système na ye flash wana elingi oloba nini elingi oloba vie na yo ya kamataki étoile na yo ya kundi yo sans le savoir eloko ebimaki ozalaki nde bomoi no ya arachaki mais chaque chose a son temps nzambe oyo kutani ne lelo oyo matilikolo ngomba oyo kutanaki ne depuis janvier depuis décembre puisque nazo yeba et pas babenga na epi kezali décembre babenga quelque part na la qui invité pour la likambo mboka alors na parla ki na lobi le reste etikali moto nyonso oyo rozana na besoin nanga alinga ayeba makambo nini o diable na monde atene radio TV bikamwa Facebook grâce bikamwa merci maman na comprendre nanga na comprendre maman atako matanangomba te koyaka koyaki na 1 heure obandeki déjà koyoka parole ebandeki déjà kopesa connaissance si quelque chose moi je pense que nde place wana nde obandeki déjà kobuka Goliath na minute oyo yo na minute oyo numéro oyo bimi oyo eza numéro no ya portable hein oui maman naona ngara et soki na 09 oui maman numéro nanga merci maman kitala mabolongo ngai na lobela nzambe na ngali kambo donc as victoire tokolobela nzambe likambo po ete nzambe alobaki o nyonso akomata likolo na ngomba akodenonse zabolo ya détruit bomoi na ye akoyeba ete zabolo ya détruit bomoi na azali moto na lokuta ngai elombe na kotelema na ke elombe na nga toyoki message lelo nzambe apesi biso yango mwana moya kanga motema ya te tosali prière asuke komi na pe au revoir communiquer ya koti yango na mama tozala mingi ya koloba te Dorcas tokobelela nkembo na nzambe likolo na mwana po ya kutani na nzambe a touché des gens nzambe asimbi ye esika wana mutu nyonso ndo akota te mama
Toye bisaka confirmation nzambe likola bo moinaye ndenge nzambe na kambole mokola lelo prions au nom de Jésus. Mon santo na Israël kosina libota na yuda nzambe tala mwana no ya mwasi yeyo tata nzambe alobaki nango lobi kokufa te kalanga kokufa te na sosalo miséricorde kokufa te kende na mokili fungola monoko fungola motema lakisa bana na nzambe banso bakobebisa mana zabolo makambo yo salaki envoyé du diable pendant 19 ans aller dénoncer les mensonges du diable et témoigner ma grandeur mwana na moto akoyebaki asimamaki na zabolo oya koreconnaître na ze elombe na kotelema elombe na kokangola ye elombe telema elombe mwana no ye aye liboso na yo aye kokweya na makolono tata aye kobenga secours na yo katia ndoki oya kamati bomo ine pero akeniki komiteka ye mokolo kwa likarabo na katia wenze ananguya te papa katia wana ananguya mokote elombe telema na koloba nini Seigneur na piko ni monoko na masumu na bwaki na lati monoko na yo nzambe na lati monoko na yo na symboli loboko na ngai te Seigneur loboko na yo nzambe na keiko piko la mwana no Seigneur na keiko piko la père de gloire na kata système nyonso ya zabolo katia wana jolie motalo kuta na boto likoro am esprit ya mwana no nzambe na kati ba mariage wana alliance na ngwe kata na pas au nom de Jésus pas au nom de Jésus Nazareth pas au nom de Jésus-Christ Nazareth nzambe na keko piko la epe bakoseke na cimetière na keko bimise na libudu na tombo na keko bimise na kata système nyonso nzambe na momoy kolo na keko couper relation makina na ena ya mwana wana oya tikali kuna yango ezoza la communication père na keko séparé père de gloire tel est nom tout puissant de Jésus je sépare na séparé nzambe na kata système nyonso ya contrôle na kata système nyonso ya point de repère point de contact nyonso nzambe d'interférence pas au nom de Jésus-Christ Nazareth, pas au nom de Jésus-Christ Nazareth, pas au nom de Jésus-Christ Nazareth, Nzambe, mokonzi na pikoli na rache mwa nzambe, na botoli likolambo, na kati ya bomo ya zabolo, na bebisi mon Dieu, na tindi moto na molimo santu Nzambe zikisa, système nyonso père de gloire, ba pareil nyonso miroir magique, na kati ya système ya bikeko, ba système nyonso ba statuette père, mon Dieu, marque de la bête nyonso basi na kati ya mwa nzambe, na tindi moto bandako tumba, moto bandako zikisa, moto zikisa, moto tumba, moto bebisa, na bimiso na kati ya nzulu, na bimiso na kati ya système nyonso ba statuette, na bimiso na kati ya tombo, na bimiso na kati ya système magique noir, na bimiso ale, na bandiko belela le sang de l'agneau, makina na Yesu Kristo, le sang, moto tumba, moto zikisa, moto tumba, zikisa, système nyonso moïli, au nom de Jésus, dans le nom tout puissant de Jésus, le feu, moto bandako zikisa, bandako tumba, nazotinga moto tumba, moto zikisa, système nyonso ya mozabelo, ekangotama na kati no moto, le feu, moto tumba, zikisa, moto kota, bandako tumba sexe ya zabolo, tumba sexe, bandako zikisa moto, bandako tumba, zikisa système nyonso Nzambe, nazo rachema na père de gloire, nazo rachema na Nzambe, zabola na nguya mokote père, ana nguya mokote leo moto zikisa, nazo buka, nazo neutraliser zabolo, nazo zikisa yo, na mete histoire na yo sili, pendant la katia bomo ya mano, nako amesprit na ye, oza na nguya te, au nom de Jésus, nazo libérer les sangs, makila na Yesu, le sang de notre Seigneur a sauvé, makile kota na corps am esprit na yo, makile pikisa yo, makile kangolo, makile memete, makile bijoute, le sang de notre Seigneur a sauvé, le sang, makile bando sikile nzoto no mobimba, makile bando sukule bando peto la yo, nyoso bataki ba système, ya point de repère, ya point de contact, l'interférence nyoso,
Kura Santa Baba. Robo Shekirebe Kura Baba. Oh, Shilo, merci. Merci, l'homme de Galilée. Adonai na Pambolio. Zambe na Pambolio. Zambe Ozamaram. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédempteur est vivant. La manne cachée puissant. Ozanzambe Mokozi. Ozanzambe Mokozi. Obongwanite Adonai. Obongwanite Okobongwanate Papa. Zambe Alléluia. Lobi Alibela Seko na Seko. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Azanzambe. Donc, à ce qu'on adore Nzambe. Donc, on peut Nzambe, merci pour tout. Alléluia, Seigneur. Nzambe la pambolo mokonzi. Nzambe na kwa ko kangola mwana no suki ote papa. Na kwa ko bimise na katina pasi suki ote papa. Oh, Nzambo zamala mokonzi. Ake ko kumisa yo Adonai. Ake ko pambola yo Adonai. Kumamana yo Yesu. Tukubikila katambwa Yuda. Tukubikila nkashama chilobo. Udi Nzambi nushala Nzambu wetu kashimichi. Amen, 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 Dorcas. Amen, amen, amen. Mama, kende kozwa mai, kende kozwa mai, mama. Nazi, mama. Zwa mai na kopo. Nazi. Alléluia. Amen, mama.